nanga frère Madou Samuel azala kimia ye muto asala liwate muto akufia kei lobi pe frère Madou Samuel akokufa bongo so moi frère Madou Samuel akufa li mwasi bo to bo zo ye muto babena le kamuni muto ayebi makambo liwa muto ayebi secret liwa eza nzambe moi si soka kufi akufia kei biso pe lobi tokokufa. À Londres, moi à Londres, na pe simbote na Norbert Biaya, les sages de Londres, na pe simbote na Apache et Komisa, na Londres, na pe simbote na batutu o balinganga na baho balinganga te. Esengo vraiment akoyambe abino mosali mwanzambe o monene mosali mwanzambe o bino soboyebi o abanga kanzambe tambola na kobanga nzambe vraiment. Tozane a na plateau na biso parce que to lukaki lukaki est fort mais nenga to landa ba information et to tarabiso tina source. Azala qui était à moi déplacement, Moukena, Maman Olive, ou Azala qui première dame, Bafaja qui n'a aimé. Le col à Zongi Namboka, de Yamwana, c'est vraiment de Tozo Yambaye, Lelo, vraiment Toko Beta, Maso, Toko découvrir. Azala qui wapi, et l'on n'y a pas de qui donne Tolobe la Nyon, Soka, Boza Pesa Pete, Boza la Kakawana, Tozane déjà Awa, Oyo Azali Mokobo, Yébié, Lité à Kanda. Mosali nzambe wa banga nzambe makasi nazo pese dia bambote comme ça to démarrer l'histoire biso boza la brancher boza pesa pété to ça déjà awa. Bonjour papa. Oui, bonjour maman. Bonne santé papa. Oui, santé par la grâce de Dieu kolona biso zo batela pamba te soki ya batela kité nga wayo to nga kito mona na te beaucoup tani ona lo bakabuye. Je pense que Nzambe na biso ya likolo merci peto remixa ka yemingi azan Nzambe ya mawape ya bolingo. Exemple liboso na pesa ka boye munena nzoto ebatela kati pamba te soki zalaki munena nzoto ebatela ka to benga kien na kombo a pepe kale ya mpania tala mutu munene na mboka na ngai. Ngai nazalaki soki na telenga lobi muta munene ayoka kanzalate pe muta munene akokufa te na mukolo na yoki pepe kalala li na sama bele na lobi te muta batela geze bubele nzambe na eko vanda na moni bana mibali mibale na mboka na ngai basalaki kita kita pe sambwa mbwa boyi moko to bengi nani nani to bengi na kombo ya fumu pa Kester. Papa, yaka lisusu kwenye mbila nganze mbo ya nzindiko, bongo msusu tubenga kie nani? Tubenye na kombo ya pepe kale, nani? Oye, mwana mbalo nani? Mwemba, yopo yebie? Oui, na yebie. Binebo za lavaa bongo yoka bo yona uemba likambo. Fete attention, hein? Pumutonga na yebi yopo yebie. Oko yeba ine attention, nini? Bon, azami misi na biso sepeli, sabi sebo yo yebi mwanze mbo ni mwote. Wemba na fumo pa Kester bazalaki kita kita awa na mboka bangonde bakolo elamba bangonde bakolo sa basali sikse wemba bakisi bwena loyembo sapologi loyenge obango basalaki na mboka na kanisa ki ekobatela bango ebateli bango te lelo baza na sama bele na bakisaka boye na kanisa ki mungongo ekobatela ye ya mari misamu wana nini otika mokili ya vambo ye ko mama nazo lelo makasi ya mari na ngana motema Yesu akanganga singa na kingo ata na kimi na zongela kayo shilo aya mari mama na lilaka na kanisa ki mungongo ekobatela ye mungongo ebatela ye te ya magaza na sama bele tangu na moni yo na se souvenir makasi pema ya miswe tangi ngai wana na ndeni kombo na yo nani
Rose. Rose. Peta mon amonio. Monte manange kiti. Tu n'as pas nini. Nini le souswana. Tu sala ki na mwana mwasi moko a na mboka. Abotamaki na kati ya famille Adabombole. Soko ke na kati ya famille Adabombole, kune longya mabezate, bangoni su bazaka kitoko. Nde na se souvenir na yolanda bien. Adabombole atela lobite. Lokwa to na mbongo. To ape kitoko moyele kana pamba ezate. Adabombo la salibwe. Abengi jibe mpiana na telephone. Jiba kiti. Aponika jibe po jibe baza kito, kitoko. Jiba ye. Tangu jiba ye, Adabombo la koti nanda. Abimisi ba karto ambo. Di, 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 di. Ape si jibe mpiana. Tangu jibe, azumbongo akeyi. Baponika ka mwaya mwasi moko ya kitoko makasi lokola iyo. Gina lobiyo to kiti singa motema. Maya misu nangai, yonde muto pangu singa yangona kolela le susute. Na banda ki kolela Jeanette Bombole, mama. Jiba koti sudua yembibwe. Jeanette Bombole, maya le masilinga, na komizoba, na lela kaya. Ouye. Na kanisa ki nzembo ane kubate la Jeanette Bombole. Ibate liete. Lelo Jeanette Bombole azana sama bele. Elingi kolo babwe. Naba ibazana mbongo. Naba ibazana kitoko. Naba ibazana mapangu. Naba ibazana mituka. Naba ibazana sikse mutabate la kizabo bele nza. Tata pambo la biso. Voilà, merci beaucoup, pasteur. Mais quand on a eu ce bisou, et tout le monde qui a eu un mois de déplacement à maman Olive, et Zaki Nini, et c'est un cas maman Olive, mais ça, autant que l'on a pasteur, à Salian Zambé, à Minéne, au Banga Zambé, tout est à la Kini, tout est à la moi, tout est à la pour la croquer soutenir maman Olive Nassima. Merci beaucoup. Na cousine qui s'est copé, ça y est, beauté. Bissika bisou à Mille, maman y a Boboto. Mama ya bikolo nyonso ya Congo. Na lobi bien mama ya bikolo nyonso ya Congo. Akabola ku ikolo ata mokote. Mama ya ba religion nyonso ya Congo. Akabola ka église ata mokote. Pe mama ya peuple congolais nyonso. Akabola ka bana te. Mama Olive Limbe. Tikete na loba. Bobo tu eza lolenge na yo, ko salisa batu eza habitid na yo, ko yoke la batu maweza komportema na yo, na katia kitunga, tope na katia sakina ya bo mama, atako ba probleme zo yebele, kasi manka izo kotate, poete nzambe alingi yo mingi. Mobembo wana, ezalaki libanda mboka te, ezalaki kaka ana mboka na biso. Ndenge na zo lobata unyoso, Kinshasa eza Congo te. Kinshasa eza Congo te. Nandeni. Ngana yebi Congo te. Mamo Livi Lembe ayebi Congo koleka ngai. Pe na nzela ya mama Olive Lembe esali ete nga pe na découvrir eloko babengi mboka o babengi Congo. Po natika la koyeba mboka oyo te. Mais na nzela ya mama ya boboto, mama ya bolingo, mama ya kimia. Nde na découvrir Congo. Tokende ki Goma. Kokende pe kozongeza likamwa Nzambe. Ebele bakenda bazongate. Ebele babima bazongate. Ebele balala balamukate. Na zo de mexe mama pour na considération pe valeur. Considération oya pe sibiso. Soki mama zomo na ngweza mukie, eza ya munene. Po biso na bakakcho tu vandi na nzela mama, to komi konsidere. Pe batu bazo respete biso makasi nenge na lubaka ete, batu batombwa ma, soko kangami na uza pe na facilite ako tombwa ma. Batu ba alikolo, soko kangami na uza pe na facilite ako malikolo. Nenge mama pesi biso ba onera. Ninyo tokeneko sala kuna, tokenaki Goma,
Goma toke Bukavu. Nenge mesana ko komela ye na matoyi e komela kiye. Nini e komela kiye? Mabota o ya peuple congolais, c'est-à-dire mabota na biso, libota na ngana yo. Ozana ignorance makaso ye ba ke lokote. Libota ya ngana yo bande ko na biso ba congolais. Bandako ezika ki bango ben sani salamaki. Ben rojo e salamaki. Mille familles, la nana bien. Tant que comme elle est dans ma toi, à l'obité, n'a pas connu la mouka à la Kinshasa. Pour Kinshasa, c'est à Congo, c'est Congo, c'est à mon île. Maman l'obité. Loko la maman, à sa fondation, initiative plus, fondation OLK, au Solanda, Olive Lembe Kabila. Fondation OLK Initiative Plus Lokola yaza fondation fondation ezanine aza pona ko soutenir ba faible yango ke na soutenir pe nga mutu na zolo bate mama tika na silisa ti silisa pasa silisa likambo eza yangai yo ningo loba okoloba nina likambo nga na zolo ba Tous à la paix, mes colotés, maman. Na aidé, t'es pas. Tous à la paix, bien, t'es bandit, bien, t'es soudis, ça bien. Pardon, ça passe à la aidé au caca. Pardon. N'a bon à soi problème, n'a même pas. Lokola, ni kabouane, ça y a qu'au beau ta main. Lokola, maman, ni vilain, mais à force, ça t'a natirité. Bwana likambute bo forcé yepo ezana kati ya matila na ye na nzoto na misisa evandi ko salisa bato ko aide bato ezaye na kati ya nzoto atambola kana ngo alubite tangwe komeli na matoyi azui programme abengi pengai ngai peta ngabengi ngana mituna ki ba kesho belende ko nanga mwasi ngabi ah Mama uyaza mama ya ndenge nini? Na muna ba mama mena nuti. A mama mususu. Na ebite efa bote mapika na mabelo biso to bote mama olive. A mama. Sadi via mama eneke linga makasi. Ola tinda delegation na yeba kende kotala na no famia tata nanga. Na botama atindi batute. Nanda ni solo. Ola tinda batu ba kendo tala na famia mama nanga. Nesika mama nanga zalaka tindite. Bakoko nanga ba zalaka wapi. Naza mutwa mboka nini. Naza mutwa religion nini. Navanda kana komini nini. Naza na karche nini. Baklasi nasuka na klasi nini. Combien de diplômes naza nango nandaku makambo nyoso no mituna ono lo babo yangi bande ko lekela ngai atuni lo kote malamo ko lite yakanda yaka sikota na bengi ngai abengi na par sentiment yi loko laza fondation OLK initiative plus yaza lokola elanga molodi Osola na azamo loni siko bible zolo baboy na muto ya loni na oya sopi mai basali musala moko siko yo moloni fo pesa yonde autorisation kota nelanga na ngaka ko sopa mai sadi lipamboli oya zozwa alingi biso pe bana to bikape même lipamboli naye wana verse nini wana mona kutuna makamba fixe na sikote na eli ba verse ate po ya tabate verse oyoka Yo so yo kabe deja matéana. Eza na mukanda na plus 243 89 78 3729. Wana soko benyinga moko ko so ba fixer na téléphone na lito ina ngai. Ya ngwana na pesi deja vexé. Wana verse ton numéro na pesi vexé. Na pesa te po yo ningo kino kanga po ko tanga. Tika biloko wana mama. Oko ta vina na pouvo bo ko na ni. Ne tokendaki toke ko soutenir ba famille na biso et ça lié te na mona deux provinces na ngai nanu na mona ngote na yokaka Goma na sango Bukavu na sango
pe loko esepeli singai li solo ngana banako yoka na bible e komeli ngai Mephibosheth akotaka na ndako ya roi mutu ya suka mboka na lo deba neti ngana vanda kana cimetière a siforko na suka ya Congo na suka ya Kinshasa na suka ya au revoir Kinshasa ezalaka kote kuna mbe tozo kene bandondo ngana za kuna mama koti singana ndako arua mama koti singana ndako na bango na lie na meli na komisi nzambe mama koti singana histoire mama komisi nga grand artiste komona nga etangami tika topesa mama bambote mobembo oyo tango yaki koluka ngai oyo yokaki na sango yangwana na betelo lisolo pardon mama kobaki sali susu eloko te kotuna lisu question mususu te osi na lobby ezabo pe ko critiquer loko te suka wana. Voilà, merci beaucoup. Parce que quand on est tombé dans ma zone, on a fait un voyage, mais héroïe, tu es habité sur le roi Sangwana, il y a Zali, puis mon copain, mon nina, on a fait mon salé en Zambé, le col à passer, ma tout Samuel, ou à outre couffé la moisi, et puis moi si on a fait un libo sauté, mais moi si y'a mis ça tout, ou à outre kende, ou à outre couffa. Toyebite er yoyo kaki yango okoloba nini mwani nyoyo kobakisa pona liwa ya mwasi ya papa matusa mwani. Ah. Na pa maina nga minyoka wudi wapi mabaze wudi wapi kufe wudi wapi na libata na nga Minyoka wudi wapi? Mabaza wudi wapi? Kupe wudi wapi? Naba maina nga Minyoka wudi wapi? Mabaza wudi wapi? Kupe wudi wapi? Aya matu pasi na motema ye mwasi ya matongo komune za lagina makapi ah makapi ah makapi hey makapi mama hey makapi Botala ka plaza ko chalo kolo magapi ma. Opa sole li sabango toni. Magapi. Magapi botala ka plaza ko chalo kolo. Bande ko na bisa basi. Bande ko na bisa basi ma. Ma. Magapi. Magapi na mama ma. Ngali kamali wana yoga basi makasi ata mokolo moko na kukufa me na kukabwa ite nalela makapi na loyembo naba maina nga minyoka wudi wapi ngana peti ya bangala yesuwe ngana dengi ya bangala yesuwe Nana dengi ya bangala yesuwe Nana dengi ya bangala yesuwe Naba maina nga Merci Yaliboso akufaka Wana mwasi ya Framatu Samuel akufi Na kati ya famille tope na kutim esika mwasi na mobali baboti mwana mwasi na mobali landa bien omoni nga na linga katango na zolo bali kambo fobo za la intellectuel fobo yoka makambo bien na zolo ba biso to sa ba bantu to sa ba africain to sa pe ba congolais Liwa ya liboso oyekota kana famille ndeti papa na mama baboti mwana mwana kufi tangu biso banoko baeto yaka tulobaka makambo kinzonzi ezati aza mwana liboso tobinisa malobebelete totika asala nini akende poza nzela ya batu nyoso
ndenge biso ba congolais to lobaka lo lengo zabo e mwana mwasi soki ba sente autour ali boso famille to lobaka te eza erreur yami balé ezala kali su erreur te po yebe loko ya saini asali l'ande exemple c'est mon frère à moi mon frère Matou Samuel nous sommes des chrétiens mais on fait pas de blagues dans la vie na lingi ba blague te na ba vie na lingi te ba comme na biso finga makatu moma parce que les lots za bato to sangwe makase na mboka oyo biso ba sala nzambe to sa isu na fale na valerité bato ba comme ko benga biso ba escrocs ba ventiriers ba tabakisi miyibi atoza muyibi te mes collègues nozo fingi si sa yo oya muyibi c'est mauvais ça na koloba pe na zo loba nyonso omone na vanya obo yebi te na loba ngo nyonso lelo o tuni nga kesho na loba nyonso nyonso pona fwe matusa mo na loba nde na bo na obimisa nyonso o bando botama nano yokate oui. Mwa sa liboso akufi akeyi isala kibiso pasi makasi tolobite ya liboso mwa to loba ezate totiki sima mikolo abali mwasi mususu ya mibale mwa sa mibale sa nini akufi ake tolali tolamuki abali mususu troisième fois tanga abali mwasa misatu lelo mwasa misatu asalini akufi akeyi naloba kite na ngaki na loba na mwasi oya mibale na ngena loba makasi pe na ngena loba mabe makasi mabe penza na ngena loba na mwasi mibale ngabite totika na koyoki sa collègue na ngamosala nzambe pasité soni pété na miso bato totika moi sa misa to maka pile la seni akufi likambo na loba peso na lobe yango fami ya maka pi kita kita ezala kuna makasi mwana na nzambe mo Kristo nyonso frère Matou pe muta sala liwate liweza ya nzambe boti ke la nga frère Matou Samuel azala kimia ye muta sala liwate muta akufia kei lobi pe frère Matou Samuel akokufa bongo so mwa frère Matou Samuel akufa li mwasi bo twa bo zwa muta babe na likamuni muta yebi makambo liwa muta yebi sekra liwa eza nzambe mwasi soka kufi akufia kei biso pe lobi tokokufa le loi tour à ma capi, le bipé goza la tour naye, le bipé tour nanga, le bipé tour la okuna. Botika frère Matou Samuel. Mais c'est comme Yamisa. Te Yamisa tu salini. Yamisa tu salini. Te Yamisa tu salini. Yamisa tu vas. Maman, faites attention. Faites attention. Moussapina analyse mon sal en zambete. Aza mon sal en zambé. Nana ko manke mon sal en zambete. Nena vandibo. Ata koufe le moins sa misa tu. Do ya 4 un peu pour aller maman tout mon normal oh biso to côté le matelo bana mboka eza berosion nenge bato bazo kufa e belé ba maladi ba nini yango to ko lobela est ce nenge mo sa fois ma tous moi la kufi fois ma tous moi la bomi kongo mobimba et puis nenge mo sa fois ma tous moi la kufi basi basili pour fois ma tous moi le yoko se pelate que nzambe ku tabiki sio mabale zo yate ma kapia kufi yo zona place wana okumi sa nzambe te oko sepela te na ndeni pasomo na teke basi nyonso ndenge wana kende nyonso koke okufa te okangi liwa na abetelo mpe mati fwe Matou Samuel abala yo et puis oza mpe kitoko na abetelo mati te Je suis un peu plus de temps. Morgue et bébé Kobima jeudi. Tokuta na jeudi na morgue oyoka entre ngai na famille ya mwasi et lokoni tokosa la famille a fait Matou Samuel.
mais ko bosa na ngote nga na zande kwa fwa matu Samuel po nga na fwa matu Samuel to za sali ya nzambe na koko lingate muninga na nga mosala nzambe dindise na libulu je di oyo to kokutana po to yeba siko nini o nga na ngo bimisa na morgue pe sika to koche bembe trop c'est trop photo loba bango fami ya makapi boko tomboke la fwa matu Samuel na combien na bino na combien après toi za mwa so balaki na mbongo boni bweko bozongi sa pe mbongo fwa matu Samuel bazongi sa pe mbongo na bino bazongi sa pe mwa na bino azongi sende ni mtu asia kufia ko mie bembe azongi sende trop c'est trop na olobelai na yuka kiyangu na musika mepasi na leli nga lobite na makambo nyo suzo leka Frère Matu Samuel aza innocent jamais vie aza innocent yango siko na zolo babu ebembe ekobima jeudi ngai na famille ya mama Kapi to bengani déjà na téléphone avant to kende kokuna mama Kapi to zo kende kotalisa na ndako ya banganga poto yeba nani alié mama Kapi ngai na famille to zo kende kotalisa atali ya nzambe ko tanda kwa ke lokote na mosala nzambe mesika nga na monite batako moni langa bazali to kende na mona mais fola lo senga nzambe la kisa nzambe ko la kisa nga nini yesa chela biso banganga toko kende banganga batala banganga batala sika nga na kokite banganga bazali isa cha ko bwaka mbasu ko bwaka maladi toko bwaka maladi wana kombo imana nzela nzambe na bimina nzela nzambe te na nzambe na hata mama bongo na nzela nini kasoli mokoto omoni na mokile muna mtasa na grace na ye esika nga na kokite ka na mokilo bato ko kango bazali siko to tika ndeko na biso kapia kende ka bwe pelt na sa ke deja e sa ke yito boite me photo kende to kota nda kwa nganga ngana fami ya ma kapito kota nda kwa nganga to kendo talisa to yeba mutu o alie ma kapi biso peto bomaye na nzela mulili na nzela kisi toko boma mutu maebisi deja famia ma kapi famia ma kapi bo fongola misu bo sala misu elala te mutu fwa lala kapi akokene na lo yenge te lokola kapi ake ye moko na fami o balie kapi ba kenda ta 50 famia sila ma kapi ake de bongo te ake mubesu mena lobi boye bino bomona ke mubesu mena nzela na ye akobenda ka 50 nzambe mama na ngai soto koti nganga te lobanga na botami na famia ya ma kapite me mama kapie mo wa kufa lobaki ke mobali na ebi marachak 0 era ke na cimetière ke na ko invoquer aza magicien aza mutabaki si boy boy nga ali depuis kala koka eta bela ku maladi mo ba mona mutu na makolo na ngote ye mo wa sami lobe sko inutile ko kenana na nda ko nganga boke ko talisa pasa na famia ma kapie ce que vraiment tout a permettre bino boke na nda ko nganga boke talisa ya ko permettre biso so ki na ndeni ya zana makolo na biso moko maboko na biso moko nzoto na biso moko toko kende na volonté na biso a ke ne permettre biso te na ndengini toko kende et puis toko kende pe na ye moko ye pe fois lo bape li lo bakuna na ndako nganga biso nyoso toko na ndako nganga moto otika la zate so pe bo za la présent bo ya pe ko filmer kuna na ndako nganga toko kanini nganga lo bapo na makambo o na lobi yango wana trop c'est bien voilà merci beaucoup pasteur Lité ya Kanda merci beaucoup tozaka kabo zapete boki basango na biso ya ndenge kendara masona biso ndenge kendara ba vérité ndenge zo bimawa bino mo boki pona liwa ya mama Kapi tozala biso nyonso tozanga te torate tozala rendez-vous zaka moko tokutana na Lité ya Kanda yebisa biso na nupasa lelo bino ba passer bo fingisi musala nzambe lelo bino ba passer bo mokende banzela ba kisi lelo bino ba passer ko botola basi ya batu ko saba deliverance alo kuta lelo bino ba passer bo koma na ba kombo ba grade mo bo mona o general o kingani o wana nini eza nini
Eza le yenge o ekote le biso na makambo ya Nzambe tolobaki na temps de la fin ya mabe ebele bakopima na ngonga oya suka na temps ya temps de la fin ba prophète amiibi bakopima ndenge Jésus e moko alobaki ebele bakoya na kombo na ngai mais bazo salela nga na bosolo te ebele bazo belela Jésus lokola bazana na Jésus mais bazana na Jésus te eza lo yenge o ekoti na makamwa Nzambe nde tozo pekisa bana na Nzambe botika bilanda landa botika bikota kota botika kwa envier lelo oyo tala ndenge makapi akei kwa envier lelo oyo ba fie ebele bazo kufa kwa envier lelo oyo ba gakso ebele bazo kufa tika kwa envier za kitoko te Bible zo bo yango makasi lelo oyo tozana soni oui effectivement tout ça na soni makasi soni ya nini parce que ba memi lokoso ki muyibi lukuta na makamwa Nzambe nzoka makamwa Nzambe za makamba osana ngoma sekite mama kanganga lelo kanga dati ya lelo mutu nyoso zo saka na makamwa Nzambe mutu nyoso zo blake na makamwa Nzambe mutu nyoso zo sangisa Nzambe na quelque chose ya kokota mabele akokota mabele akufa anewe kusila bwete na lobaki yango déjà bato nyonso bazosaka na Nzambe boniko neti banani oyo nani oyo nani oyo mwa mutu munene oyo nani pesanga komo na ye oyo ah oya nzoto mikie oya mukuse oyo nani oyo nani yango mukuse sonso mutu yazobimisa bato ba mbongo nani ah nani oya bimisaka bato biloko na nzoto seda nesa ntego kufa oyo nani oui omoni nga kufi Nikola ko sakana na peuple congolais, ko sakana na peuple le boko ta mabene. Benganga na plus de 143 89 78 37 29. Na lobi plus de 143 89 78 37 29. De fils Masevo. Mwana na ngaya molimo. Tout du monde appellation bien contrôlée na carte à Londres. Nazo ke no sala selili moko na Londres nde mutakuza la mokambi na nguza te fils Masevo jeune millionnaire tour du monde appellation bien contrôlée na Londres na rotine de lo ba photo na ye o mona ye mobali kitoko soka lobino maloba o ko existe te o ko loba ta un mode mote mobali penza maloba nini wana loba te maloba Nzambe kaka te po ye paza mote ilokola ngai na bosa ni te Patrick de Pana maboyimbo papa na Shaina kuna na Paris wana pe mosel na Nzambe album na biso pezo bi makala te o na lobi wana mutu mbongwe bele Patrick de Pana maboyimbo papa na Shaina ye pe mobali place a telemi a lobe lo maloba o ko resiste maloba nini wana mobali na moyo osika mosel na Nzambe za ko tanga Bible atange lo Bible maloba wana ngaisi maloba se maloba nini wana papa na ngoyo osilikela nga pa e Bible kaka utange lo ka Bible mo resiste Exacte. Tata pambola biso. Voilà moi conseil au pesa na basi ya mabala lelo mabazo kuta na ba problème na mabala to ebite soki ndenge nini yango ba oki mabala pressé zo me la pete ngona kabwani. Conseil au pesa na basi ya mabala. Merci beaucoup. Conseil na ko pesa pona babala ni. Libala ndenge ba yembi na nzembu. Et pa ya ba ilo quand on redit à missi. To kota libala na pressé Toko tape libala na loyengete. Yambo ete toko ta libala esengeli toke ndo tuna bakulutu. Bamba te bakulutu bazana experience libala. Oko remarke lelo oyo libala o ezana dezana inani. Soko kena katanda kwa libala wana koseka. Mwasi na mbaye so bavani ka muke babeti betate. Babeti. Bavani muke babeti mazole. Babeti. Mishegi na nga jete me mama bana. Je t'aime beaucoup bébé mon amour mon cœur maloba kitoko manki expérience yango zo lobisa bango maloba ya kitoko kené sikona libala o bazana expérience ya 10 ans moi ça zo nunaka na kanda soka yo kika ba bêtise mobali na zo sala kuna libanda moi c'est le ngezo nunaka nde koti makasi o kino kuta libala wana batu baseka ali susté mobali abanda ko zonga nda kutango babalana ka sikana moi sina ye 17h 18h déjà wana na porte ndako mais mobali comment papa si sikono komina ah
ya sona kuminda kuba ero na kyo silika pamba sikanga na fana na libana na mela mwa kopo na ngai ozomona ebele babali na pressé ebele babali na prestige akende ki libala muninga atali ba condition libala wana lekaki atali modele bazo betela sifle atali modele la biloko kwa kolia atali modele libala teli atali modele la salle de fête atali modele la mituka yepe envie ngapena sani na bala tala lelo makambo so kutana na huna nda kwa libala na tango zalaka célibataire est-ce que kokani yo moko komi na posa omizo nga célibataire mais ana procédure eza procédure maman nga batu nyonso ba limisanga nenga na simbe na lepeko za mwasa batu hein eza exemple moni nga batu nyonso ba bala basilisanga posa libala kendo bet kendo tuna konka pie libala non deni maman yo tunika libala maman kamba ko bimise lo azo muna na nda kwa libala mais mi sweta yo na posa libala seni esile ndozo yoka foba tuna sango e pa ya bailo kanto bailo kanto alobi boye ah muto za prophète hein otale na miswe mama na ye biso vérité ko banda lelo mukolo bailo kanto choli toy boya mobali na olanda bailo kanto re eh nga boya oya nzambe ya biso na mo sala nzamba buzoba te na mo sala nzambo na otambo na obanga nzambe na ye biso ya solo so ready a misa lingi yo nzambe mama na ngai linga mo mbalwa eh na ndeni mtu akala bongo bailo kanto mtu akala bongo na na mbana na mtasika eh Libala o libala tuna sango mama tuna sango basopela yonde masolo bakulutu babala kala bayebinde makambu bapara babata biso bango bayebinde sekele likwele loko mosusu mama oyoki bayiloka mutu azoyemba kitoko bongo kolo bake mutu akala Mama bouta la mibali na soni. Ngate pasa. Na biyo. Pasa ngate. Bodi bolingo manke nga respect. Na biyo. Na biyo. Na biyo. Na boisho na mobali wana le yo. Ngate. Obala ready anis. Na ebisho obala ready. Ngate. Obala ye. Ngate. Nzambi so bali ready te na papula yo. Na ebisho vini. Ngate pasa. Obala ye. Ngate. Na beta yo hein. Na ngate pasa. Okobala ready anis. Na ebisho okobala ready. Simba te obala ready. Ngate. Obala ready anis. Ngate na ndeni. Nzambi na ebisho obala ready. Voilà, on a fait si on va m'embotter, belle. Eh, t'as pas ça, passe à pire à Kanda. Au bal sanga, redis dans ma casque, M. Osika. Voilà, on a fait si on botte dans ma toutou, au balinganga, na ba au balinganga, t'es au cobi vraiment à souka, y a émission à bisou, on a fait si on botte dans Norbert Biaya, les sages de Londres, on a fait si on botte dans Apache et Komisa dans Londres, on a botte dans yo et belle, on a fait si on botte dans Blaise. Blaise Dango na Londres, Blaise Tango na Londres, moi na Londres solo na peso bambote belé, na pesi mbote na ba boss tanga na rifin ki sombe na papi keli bambote na bino vraiment partout bisika bozali, na pesi mbote na batutu o balinganga na bo balinganga te, na pesi mbote na Christelle Mabidi, na pesi mbote na bilili bozomo na kitoko bena sima kamera za chako na sima kamera po zanga bien de bozo nga na betande ki na bino wapi partout bisika bozo so biso na pesi mbote na Abbé de Charme 5 kg, na pesi mbote na Gary na Lyon na pesi bambote pe belé wana ya ngai ya motema Gary de moi na Lyon na pesi bambote belé mama bibi na lemba mama bibi Malawi na lemba na pesi bambote be na pesi mbote na Nzunzi matantu mère Malou bambote na yo ebelé na pesi mbote na bino tobo linganga na boba linganga te tokomi na suka ngana bino bongo tokutani mbala sima ciao.